Ozali Nzambe oyo ayaki na lolenge bato nyonso bayelaka te. Ozali Nzambe oyo akesanaki na bato. Ondimaki yo mpe kolata nzoto ete okoma moto, bongo ozwa likambo na ngai. Tala ntina nini ngai nazali kodetola yo. Mosantu ya bato afandaka. Mbote mingi ba papa, ba mama, en tout cas mbote. Matondo pe lokumu ezonga pa Nkolo Yesu Masiya. Natiki ntango na poko Seigneur na maboko na bino, na maboko ya Nzambe. Nzambe apambola biso Seigneur ndenge apesi biso so Seigneur. Asali biso grâce ya koleka, ya kosolola pe ya komonana lisusu. Naza na video moko nalingi na présenter bino bandeko na biso bazotala biso, na baoyo baza ba abonné, na baoyo baza ba abonné te. Nde toyebaki kaka ke toza na chaîne na biso oyo eza apprendre à laisser. Chaîne na biso tozosala biloko ya kolia, so pe masolo ezali, tozopesa conseil pe ezali, pe tozo kopesa, pe tozoloba, pe tozoyoka pe bato. Yango na ntango nalingi na présenter bino ndeko na ngai ya mwasi, nde toyebi tozolamba, mais kolamba yango eza kaka ngai moko te. Eza chaîne ya apprendre à laisser. Bilubu mosusu ekouta Congo, tobanda otala pe ya bandeko tozolamba, baolamba na Congo, bazotindela biso pe totala bango. Yango nazo présenter ndeko na ngai ya mwasi, aza kaka, aza parmi kati ya chaîne na biso oyo ya apprendre à laisser. Bandeko to travailler na bango, natiki sœur na nga oyo Ntimba. Botala ye, en tout cas alinga présenter bino belubu oyo. Elubu oyo ezali mipandi, bakolamba yango na sauce ya tomate. Bon, ba mipandi ekeseni, oyo eza mipandi, eza mipandi fumé te, mais eza mipandi oyo ya fraîche vraiment, ya ngombe, oyo mpenza ya fraîche, akolamba yango na sauce tomate. Yango wana tozotika ye, botala ye, akopresente mpe bino ndenge nini akobanda kolamba yango, na kosukisa mpe akopresente bino. En tout cas merci mingi, bosabone, botala biso nde tobayaka ke tosunganaka, tosunganaka. Eza kaka mpona lokumu ya Nzambe, eza te ke po biso bato toyebi plus te, tosunganaka biso, totala bino, bino mpe botala biso, tosungana. Totiki mama ya biso Ntimba oyo aza na RDC, azolambela biso lelo mipandi ya sauce ya tomate. Seki mipandi wana na mosika deya ta botala yango, bokosepela nango kaka. Video eza molai mingi te, mais na présenter biso ba, na présenter bino bandeko na biso, tobanda kosala na bango, tobanda kotravailler na bango. Soki mwa eloko ya sika ekoti, bango mpe kuna balambi, balakisi biso, biso mpe na Europe tolambi, oyo mpe baza na RDC mpe balambi. Tozotiaka po totalana, po tosungana mpona lokumu ya bana Nzambe. Merci mingi, en tout cas Nzambe apambola bino. Natiki sikoyo botala ndeko na biso Ntimba ndenge azolamba. Mama Ntimba, opresente bango biloko na yo na kolamba na yo. En tout cas sikoyo natiki bandeko batala yo. Merci. Bandeko na ngai ya mboka Kinshasa, na mboka Paris, na France, na Belgique, na États-Unis d'Amérique, napesi bino mbote. Nabandi kolakisa bino recette na ngai na kolamba na mokolo ya lelo. Mokolo ya lelo naolambela bino mipanzi batia aubergine. Yango nalingi nabandi kolakisa bino biloko na ngai na kolamba lelo. Recette na ngai ezali yango wana, tokolia yango lelo na kwanga. Nabandi kosukola yango. Nabandi kosukola yango, sukoli yango bien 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 bien, longoli ba graisse no ba mafuta nyonso, nasukoli yango. Kosukola yango, après nakotia yango na eau tiède. Mipanzi na biso yango tokolia na mokolo ya lelo. Nasukoli yango na mai ya liboso, naozela sikoyo mai na ngai natiaki na moto echauffe mpo nasopela yango mwa mai ya moto. Kata nano kosukola, nabandi kotya mipanzi na ngai, natiaki mwa mai na moto, mwa eau tiède. Nasukoli yango mpona kolongola bazeyi wana ezalaka na mipanzi. Nasukoli yango, natia yango na nzungu na ngai, natia yango na nzungu na ngai. Après avoir kotia na nzungu, esili, natia yango na moto na ngai, natie na moto na ngai. Sasiko nazwi baepice na ngai, pesanga nde baepice na ngai, baepice na ngai. Nazwi baepice na ngai, nazwi nazwi ndembi na ngai, na bandi osukola ndembi na ngai bien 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 bien. Osukoli ndembi na ngai, sukoli ndembi na ngai. Ezosana ntango nasukolaki mipanzi na ngai, nazwi natie na moto, nazwi poivron natie, nazwi pilipili ya mibesu natie, natuti baepice na ngai mosusu, nazwi ndembi, ail, muscade, natuti yango na eboka. Ale, natia yango na kati ya biloko na ngai, nabaloli yango, nasangisi yango, natiki yango etoka moma moko moke. Natie mai te, kaka mai oyo nasukolaki nango biloko yango wana nde ezotoka. Totiaki baepice na biso, etoki, mai esali ekauki, etikali mwa moke. Aleto mai mpo etoka supu elemba mwa moke. Kende, nafungoli nzungu na ngai, nameki mosuni na ngai, namoni yango ke elembi, ekoki sikoyo na ntango ke nakalinga yango. Nameki yango, ekoki na koliama. Sikoyo nasala sikoyo sauce na ngai ya tomate. Nakitisi na se, namatisi ekalungu na ngai. Natie huile na ngai na moto, nakotia huile mingi te mpo nyama yango eza deja na mwa mafuta ebele. Natie kaka huile moke. Nazela sikoyo mafuta na ngai ezwa moto. Moto abandi kozongisa ngo na nzungu tolandelaki mpona zwa moyen ya kosala sikoyo sauce na ngai na huile wana ekotikala wana. Nazwi sikoyo tomate na biso na matungulu na aubergine. Natiaka tomate ya moke ya bwaki te. Nabandi kobalola yango, nabandi kobalola yango, kobalola yango elemba. Épice na nga, sauce na biso ebeli. Aubergine na biso na matungulu na tomate ya mbuma ebeli. Sikoyo tobandi tosopi yango na kati ya nzungu ya biloko na biso. Tosopi, tozwi nzungu na biso, tozongisi na moto, tobandi kobalola yango lisusu, tobandi kobalola yango mpo esangana. Kanga mpe nani? Tozwi mai na biso. Tozwi mai na biso, tobakisi na sauce wana mpona supu mpe tokolia yango na kwanga. Yango totika yango sikoyo na moto etoka moke pendant ata 10 minutes mpo tokita. Nameki mungwa, mungwa ekoki te, nabakisi mwa mungwa moke po sosi na biso ekomi prete ya kokita. Bakisi mwa mungwa mwa moke epesa mwa gu, mwa kingo na biloko. Obanda fa na nga na pesi nga na introduction na nsima bango. Ngai mama Nsimba, navandaka na Kin. Toza na chaîne Apprendre ou à laisser. Tosali chaîne wana mpona kosungana, kolakisa ndenge nini ya kolamba. Bino mpe bokolakisa biso, biso mpe tokolakisa bino. Yango na elubu ya lelo nalambaki mipanzi na ngai, nalambaki yango na aubergine. Nasombaki mipanzi na wenze naye nango, nasukoli yango, natie yango na moto. Nde natie yango na moto, natuti ndembi na ngai, natuti muscade na ngai, natuti ail na ngai, natuti oignon na ngai, nazwi na poivron na pilipili ya mibesu, natie na kati. Nde natie na kati, natokisi yango. Après avoir kotokisa, etoki, elembi, nazwi sika sikoyo natie mafuta na ngai na moto, nakalingi mipanzi wana. Sikoyo natie huile na moto. Huile ntango ebeli, nazwi mipanzi na ngai, nakalingi. Nde nakalingi, ebeli, natie yango, nakobelisa yango makasi te. Ale natie yango na nzungu. Nde natie na nzungu, nazwi sikoyo tomate ya mbuma na ngai oyo natutaki, nasangisi yango na aubergine, natie yango na kati ya mafuta. Nabaloli, nabaloli, nabaloli mafuta ma aubergine elembi. Ale nasopi yango na kati na biloko na mipanzi na ngai. Ale près nazongisi yango na moto. Nde nazongisi yango na moto, ebeli ata pendant 10 minutes bien 15 minutes. Ale biloko na ngai ebeli, nakitisi. Tozolia yango lelo na kwanga. Soki olingi olia yango na fufu, olia yango na loso, olia yango na makemba, kaka ndenge yo okolinga. Sikoyo natiki bandeko na ngai oyo bazolia biloko oyo bayebisa bino soki biloko yango eza ndenge nini. Kende sikoyo bandeko na ngai mibali. Je pense que bozomona ndenge tozolia na petit, ntina ya kosimba loki eza te, otie mopanzi. En tout cas biloko eza kitoko makasi makasi. Awa nde bomona, donc kwanga ezosila ola mosuni etikala kaka, donc goût eleki vraiment makasi na biloko oyo. Il y a rien à dire, en tout cas bozomona. À la congolaise, tolia bon congolais. Bino bato bolanda na posa na biso, bolinga bokota bolia nanga ensemble, mais bokoma te po biso mo nde toza biloko oyo. Nakoboya moto mosusu alia, kaka nga moko. Donc kitoko moye te. Je pense bozomona ndenge nini nazolia vraiment na appétit makasi wana. Nakwanga kaka bien na fini egowa biso esprit wana oyebi. Voilà quoi, sans commentaire. Nde nalobaki, donc biloko oyo, donc goût eza awa. Donc nakolembola nasani ntina nakotika te, so bozala natikela bino bokosamba po goût eza awa moye te. En tout cas biso bacongolais kota koza omoni mama ndenge alambi biloko, goût ezobimisa oyo na biso. Bino bokoka bopika. Ozali nzambe oyo ayaki na lolenge bato nyonso bayelaka te. Ozali nzambe oyo akesanaki na bato. Ondimaki yo mpe kolata nzoto po ete okoma moto.